na Exode 23:7: Tu ne prononceras point de sentence inique, tu ne feras point mourir l'innocent et le juste, car je n'absoudrai point le coupable. Absoudre, verbe absoudre elakisi nini? Déclarer un accusé innocent du crime ou de délit qui lui était imputé, Seigneur, ou l'acquitter. Makomi elobi na biso so na Exode 34:7: Mais qui ne tient point le coupable pour innocent. E papa, mpona kosukisa, 10 verset biblique napesi na Romains 6:23: Le salaire du péché, c'est la mort. Bien aimé, olandi exhortation oyo, tozosala prière agressive na ntango oyo. Nzambe aboma Kabila, Nzambe aboma Zoe. Bana Congo Kinshasa, banda Kabila asali 17 ans na pouvoir, 2001 à 2018, lelo mpe eza le 17. Nazosala prière, yo mpe sala prière, panza prière oyo mokili mobimba. Bachrétien né de nouveau oyo baza babébé spirituel te, batambwisami na Molimo Santu. David était l'homme selon le cœur de Dieu. Pasteur, ata otelemeli ngai, oza l'homme selon le cœur de Dieu te. David était l'homme selon le cœur de Dieu, il a prié pour la mort de ses ennemis. Nazosenga na yo, ndeko ozolanda ngai, tosala prière, Nzambe aboma Kabila. Nzambe akoboma Kabila ndenge nini? Na nzela ya bato. Mpo akangola Israele, autilisaki Moïse. Mpo atia joie na Samarie, autilisaki Etienne. Mpo Nzambe asikola mokili, autilisaki Yesu. Lelo mpe Nzambe, mpo aboma Kabila, autiliser nga mowumbu na ye Elize. Bien aimé, bana Kinshasa, bacongolais nyonso na baprovince, na nkombo na Yesu, nalongoli kobanga kati na bino, natie haine, division, alleluya, kati na bakabiliste bayinana. Na nkombo na Yesu, nazodéclarer, bana Kini bokobanga lisusu te. Natie molimo ya erreur na Kabila. Tambolaka mikolo na Zoe, tambolaka mikolo na Sifa, tambolaka mikolo na Jeannette, tambolaka mikolo na Olive. Banda 2001 ti 2017, Kabila akufela te. Mais Mobutu, ntango tozalaki bana mike tozokola, niwa akufa avant Mobutu, nani, Konga akufa avant Mobutu, mama Sese akufa avant Mobutu. Mais yo, liwa na bino eza ya cascade. Oyo eza prière ya agressivité. Nasengi oyo prière agressive. Olandi ngai, okolanda ngai, nazosenga liwa ya Kabila. Papa, oza Nzambe oyanolaka ngai. Yo olobi: l'âme qui pèche, c'est celle qui mourra, celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Tika ete na ntango oyo bana Kinshasa bakanga Kabila lokola bana Liberia bakangaka Samuel Doe, bakata ye mike mike. Yo oza na ntina okende CPI te. Otungisi libota ya Bemba Jean Pierre, 10 ans na prison, innocent, lelo ya bimi. Yo mpo kufa, Zoe okufa, bana Kinshasa bakanga bino. Oyo aza na Katanga, général John Numbi, bakatange bakanga ye, baboma ye. Oyo azali kuna na Julien Paluku na Goma, bandeko na ngai ya Goma bakanga ye, bakufa. Mokili eyebake naza prophète na yo. Papa, na oyokelaka ngai, nazosenga na yo, Nzambe na bomoi, bakufa kaka liwa moko, population ekanga bango. Na aveugle bino nyonso, bokokima ntango bokoka liwa ya Kabila. Bokende na baambassade te, bokende na bawenze. Peuple congolais akanga bino na bawenze, aboma bino, bakata bino mike mike. Mpo makome elobi: celui qui verse le sang d'un homme, par un homme son sang sera versé. Ata natangi nkombo na yo te, oboma bato, yo mpe na Kinshasa bokóma le 30 juin te. Na nkombo na Yesu, bana Kini bakanga bino, bana ya Goma bakanga bino, bana ya Bandundu bakanga bino, oyo baza na baprovince nyonso, oyo nyonso boboma bakanga bino. Ata ozali caporal, bakanga bino. Makomi moto elobi yango, ezali ngai te. Oyo eza prière agressive. Ntango ekoki bana Kongo bazwa libération na bango le 30 juin oyo. Nzambe na bomoi, yakara basenge rosoto yakamana sakata yokorabakaba yokoshekete yokomanakabo yekemana kurokoto. Ntango ekoki, papa, tinda ange de la mort atia bato oyo na nzela ya liwa. Bapeuple ya Congo bakanga Kabila, baboma ye. Kabila okokufa, mikolo na yo etikali ya kotanga. Esika ozali os'enorgueillir, Mende sala émission contre nga, ba Yves Kisombe bosala émission contre nga, na permettre bino. Na nsima nango liwa. Tokende na transition sans Kabila, bato nyonso babika. Papa, nazopondela moto lokola Frank Diongo. Asala yo nini, Kabila? Diomi Ndongala asala yo nini? Jekoko wa Mulumba asala yo nini? Honorable Muyambo asala yo nini? Papa, kanisa mosali na yo oyo abengami na nkombo ya Lukusa, makila na ye etanga, un innocent. Kanisa mosali na yo oyo abengami na nkombo ya. Alain Moloto, makila na ye eza innocent. Tala alingaka boma mosali na yo Kutino Fernando. Atieli ye poison, kasi aza moponami na yo. Dessin anime ya Yesu akufaka na poison te. Aujourd'hui il porte les marques ya combat ya mboka Congo. Na declarer, na decreter liwa ya bato oyo natangi. Ata pe yo kombo no natangi te. Oza na regime ya Kabila. Oboma mutu na poison, oboma mutu na munduki, otia mutu na prison. Na declare liwa na bino na kombo na Yesu Masiya. Bokufa, bolekisa le 30 juin te. Naza prophète, na declare yango, na decrete yango na kombo na Yesu. Ange de la mort a pousse bino, ba peuple baboma bino, bakata bino matoyi, bakata bino manzaka, bakata bino makolo, ndenge Samuel akufa. Bible elobi na Ecclesiaste 1:9, Il n'y a rien de nouveau sur la terre. Lolenge Samuel doit kufa et na Liberia, bino pe bo kufa. Eza prière agressive. Na déclarer pe na décréter yango na kombo na Yesu. Yango nazo ndeko na nga. Nalobi amen. Panza émission oyo.